Bonsoir, bonsoir, bonjour, bonjour, ça dépend R.O.E. Kokoute Labino, bah vrai, vrai, bah boni nangaye. J'espère que vous allez bien, moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu. R.O.E. za cuisine Yannick TV, moi nabino de konabino, ayeli sous nan mkola, lelo na banda konabino, bo fongo la ba télé, bo fongo la ba portable, bo fongo la ba PC, bo kota ba bi émission akitoko, a memel bino na mkola, lelo, cuisine Yannick ki alo baka oya yo ki oya moni ayaka nango na kati ya chaîne nanga parce que babone nanga na ba vrai vrai nanga bomi tungisa mate bokota bokota bolanda émission lelo tozo tambola kaka ndenge mukile zo kende soki toyoki ndingi ndingi tokoti kuna toyoki to vérifier to memel bino ben bref pour bozala toujours branché à ligne quoi bozo ben information ben émission ya kitoko ba recette ya kitoko ba petit ba périque, ba manicure, ba soin de visage, ya kitoko, tout le temps dans le baraké, na lela bino ya trop, je vous love, s'il vous plaît, bo s'abonner, bo partager, bo commenter, bo aimer, ba cœur, quoi, s'il vous plaît, j'ai besoin de ça, et que ça l'en a bien ma casse. Cuisine Yannick ayaka pambate, cuisine Yannick alobaka avec précision, cuisine Yannick amemaka ben bref, ba audio eza ya somo somo ba video eza ya somo somo boko mona bino moko baby cuisine Yannick TV ndenge toujours chaîne wana etambola ka kitoko na kitoko ba lobi nona 9 jours eza mutu mais jour moko eza seigneur guerre eza makasi ba lobi guerre kake bombardé, babi, kake bombardé, Yvette Kalombo, guerre à ma casse, babi, guerre à guerre à guerre, guerre ko, guerre à ma casse, nabibi kapinga, maman Yvette nangai, maman Yvette pardon, ezanini maman nangai, nana pike, nana tumbole nga maman Yvette Kalombo. Maman Yvette Kalombo, babi, akoyo kataza akosili, kafo aloba. Ba vrai vrai ba boni nanga boko ou ka ba odjo bino moko boko lande bandeli ti souka. Parce que maman Yvette aloba ka pambate asili ki parce que ba tumbolie. Bibi ka lombo. Bibi ka pinga, maman bibi ka pinga na biso. Tu ebi yo sala mambo a politique. Maman bibi ka, ka pinga ba tu ebele ba sepe la kana. Onde ngo sala makam na politique ozo la kisebiso mboka nenge zo tambola. Surtout biso toza libana mboka er tolanda ke mission na maman bibi kapinga toloba en tout cas oza vraiment moi si ako félicité oza moi choisir exemplaire quoi mais ko sala nga pasi na mkolo lelo lisusu na yo ki susu yo okoko tumbo la maman Yvette Kalombo maman bibi kapingeza nini yo toyebi na makambo te maman Yvette ndenga zana azana e bien mais ce qui opique moni six comme baluka nefa ko bosana nyonso ko lobelo na makambo esengela ki alobelo te maman bibi kapinga maman Yvette Kalombo lobi akoyoka mtu te akoyoka te akoyoka te ata bo bundise akoyoka te akoloba maman Yvette Kalombo azana kanda na ye aza akosil kalobi cuisine Yannick ato lobi na koyoka te fona lobela vérité yo moko cuisine Yannick ti vo lobaka vérité ba bomba kango te balobe eza akoyinda baboni na nga ba vrai vrai na nga eza akoyinda na bengi tous les mamans na bengi tous les papas bokota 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 bo s'abonner bo commenter bo partager vidéo par ci par là bo tcha ba j'aime ba cœur ba j'aime s'il vous plaît ba maman nga bokota bokota ba bien eza akoyinda Yvette Kalombo bi akoyoka te akoyoka te akoloba parce que trop c'est trop tozo mona silence na eba tozo mona silence na le kola aza zoba te a comprendre na vinde ngezo tambola alinga tambola toujours na silence mais ba to mukili bazo linga toujours kaka ba salut réputation ya nga lobi akoloba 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 maman Yvette na biso olobi okoloba ba vrai vrai ba boni nanga baza na posa koyoka yo toti ke lo parole yo moko expliquer bango pourquoi bibi kapinga atelemelio azoloba makambo il fallait pas loba o epesi okanda yo moko expliquer biso s'il vous plaît maman Yvette maman bibi kapinga to ebi na makambo te ko bibi sa reputation no te zala toujours mambo politique ndengo labaka ndengo expliquer biso makambo mboka mais soko coach na makambo yo e ki sala biso pasi pe mawa maman bibi soko ko ka video o maman bibi kapinga luka kimia
Luka kimia, s'il vous plaît, Luka kimia. Maman Yvette Kalumbo, na sepeli koyamba yo, pe na sepeli komona yo. Na tike lo parole, yo moko explique ba vrai, ba boni na nga na bengi tous les mamans, bokota, babi, eza koyinda, bokota, ya somme trop. Maman Yvette parole, eza yo, merci. Yo moko explique ba vrai na nga, s'il vous plaît. Bye.
basi ozape. Antagata. Bibi kapinga. Eza mbala na yo ya suka. Poto na bandeli ti na komi na niveau peut-être ka seki atanga kombo na ngate yo. Ano bibi te po bibi akomba basi yo foko ma bobo. Yo ya bobo kapi. Mbala na suka no mukolo. Total la yo bibi ka
biga total on a TV. Oh, total on quand même. Si on s'en mambo l'an d'arabe, mambolina, on s'en roi. Il y a un fou n'a garçon à la mon attaque pour mon sara sonye. Au niveau batoua yé, belle à la bino, belle à la vie. Bon, as te recomprendre à Zata comédien. Mais il y a un mot à taboulé, niveau batoua n'a pas la bino, la fine niveau roman la nambolina, niveau sopa bino. Ben, c'est bon, t'es. Naé, bisabino, vérité, niveau sopa n'a qu'à. Niveau sobabino, t'as un niveau de verre à moi la table. Aïe, non, ça qui aime si la baby chambre. Niveau sobabino, non, Tony Coco, ça va, ok? Eh, ya, ya, papi, bon, ça, ok? Eh, aussi, il y a un bébé. Eh, il y a un avis. Babone na ngai bino moko boyoki mama Yvette Kalombo ndenge azo expliquer azo loba parce que aza kusilika alobi silence te batu bali ba mona ngo yuma mais aza yuma te bino moko boyoki mama Yvette Kalombo ndenge alobi pona mama Bibi Kapinga balobi gero ezo kende musika gero ebandi ezo kende musika mais biso na cuisine ya Niki TV biso topesa ka toujours ba conseil biso topesa ka toujours pe esika pe zate na momo bazana guerre biso photo kape. Yango tozo loba mama Yvette Kalombo s'il vous plaît oroki ko limbi sande konon soka sali o mabe meme alobeli yo en tout cas mama nanga kita ndenge kako bi olingi no ba problème te ba problème ezo landa ye ba keza diable yo moko ebi benediction soki ezo ya mdingili ndingili makambo izanga kate mama nanga zwa vraiment kimia nzamba peso kimia konsole motema na peso pekwa oye zangi ya bakisa susu yebele akoleka biso tolinga kate kaka to ya kato loba ko baya kakaka so ba moni no biso tozana soki toyo ki to akato mema pe na motema na nzamba lola peso pe mama Yvette Kalombo mama Bibi Kapinga bima na makambo yo mama Bibi Kapinga luka kimia na ndeko na yo Tobo manate po na mouma ou. Tobo manate po na lilo monde a vitesse keba mama. Mukileza mukie. To luka kimia partout. To luka kimia partout. Mukileza mukie mama langayi. To luka kimia, to luka kimia. Nzamba lola. Ape sabino vrema kimia o mukileko ki kope sa te. Mama Bibi Kapinga oko kipe kokende kosenga ko eskize. Pa mama Yvette eke salwe loko te. Ato lobi pardon eke chanjo te. Biso pe toko eba te. Balobi batu baloba mabeba kuto na mabete mama Bibi Kapinga biso to ebio na makambo te s'il vous plaît bima bima na kata makambo yo sele biso ka mambo politique ndengo misana ko lakisa biso mboka totala ka tout le temps to sepela kanango to ebio na mambo te ko bebi sa reputation non te s'il vous plaît mama Bibi Kapinga
bande konanga emission na memela kibino na mukolo ya lelo kaka yango oyo na linga kaboka ba information par ci par là te na linga ka toujours boyo kana chaîne cuisine ya Niki TV yango nde lobaka toujours vérité yango nde zo sala toujours musala ndenge baloba ke musala le kama loba nebile toza wana pona bino soki to ki ma par ci par là eza ko hinda biso to memel bino bolanda toujours ba vidéo awa guerre oyo fwe e arrêté guerre oyo fwe zo fin guerre o po kimie kota entre mama vi ivetika lomona mama bibi kapinga bazwa vraiment fin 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 po esa la kitoko makasi to lingi makambo te na cuisine ya Niki TV biso toza ba to amour toza divisé te biso toza po toza la un bo sangana bo sangana bo sangana eko sala vraiment bien makasi ya makasi ya makasi ya kolika ba boné na ngai na lela bino ya trop ona memela kibino na mukolo alelo yango ana mwandambo na yela kibino parce que na linga kaboza la toujours branché boza la toujours aligné eko sala nga bien makasi tout le temps na lobaka ke je vous love tellement bozé belé na bien pesi merci na ba onyo so ba kota la vidéo o ebandeli tsuka na pesi ba merci e belé na pesi susu ba bisou bisou na ba vrai vrai na nga ba bisou bisou na ba abonné na nga na pesi ba bisou bisou ba gros bisou na 3G na nga de garçons de maman na pesi ba merci merci à trop na notre père o abandaki na biso akumi si na bia comme si biso na suka to e ko pesi kaka merci parce que azama lamu tout le temps na ba ke je vous love na priya kapo na bino nzamba batela bino akukisa ba posa mutema na bino po mufuti malamu ezaka ka seigneur nga na komi na suka na pesi bino ba merci bozala toujours branché ligne ya boko recevoir encore ba video ya kitoko ya kitoko ya kole kabino moko boyebi ke je vous bénisse à la prochaine bye.